Docteur Jeff Njadi, les détails dans des dieux. Voilà un grand merci à Bino Nakomo Nangunda Lissou Azongi Libiso Awana Plateau. Ensemble, Naya Denzulouzi, tout comme d'habitude, Sango Boni Oyelibiso Lissou Tatangunda. Pour la fois passée qui est au Monaki Batuba Zelakio. Na eloko utaye ko sala wana to moni batu ba komi ebele me ndeti ndeti kaka ke babaki emission oyo ko za kafu kafu sango boni oyizongili biso lisusu na plateau ya yadindo matundo mingi mopanzi sango ya mbonani mbambote na bino lenge wapi bozali bongo ko pesa maboko na musala otata pesi biso ya etumba oyo tuyelaki na mukili elobiko loposo moindo wapi oyo ezali devoir moko sacré sengeli bongo tokumbela baindo kipwanza na bango tokumbela baindo mai oyo kobala na kiboindo na bango nde kosala ete bazonga lisusu baindo kati na nzoto na bango obongo tozaleli biso banso baindo nde bongo mbote na baindo banso esika bazwami kolanda biso pamba te moindo azali moko pe akotikala moko ulenge bongo tuuta na koko moko ya mobali pe koko moko ya mwasi ndi aboti baindo panso bayenge keno bayenge na bino mokolo malamu ndebongo kimia ingela na mabota na bino ndebongo na kubandi mbala mwana motuna toloba ete ingeta batu ba reaksyo ezala kimwa makasi kasi tango na tango bana batu bazali bongo kolala pe kolamuka makambo pe bongo zali kobongwa ma kozwa bongo baite na ba eteni kasi lelo bongo toye kolobela nini na ba ya biso balandi lelo bongo toye kotalisa ete tobaki tozana ba dati moko za historique oyo moindo tobungisi ya biso nyonso pamba te bakomeli biso masolo ezali ya biso nzoka mwana kobota mana na ndako yambo aye bakombo ya baninga libanda ari balani bakombo bandi kuna ya kati ya libota ya mbaye baba kombo ya baboti ya mapangu oyo landi ya baninga akoyeba nanu yambo bakombo ya baboti o baboti ye donc nyonso yo bananu kati na ndako na bino yebongo ezala malamu mina toyeba ya biso filika ya biso kongo nini maya maleka nini maya ebongo singi bongo tokundolaka mokona mokolo dati ya lelo kolanda ya bongo manaka bapaya le 29 octobre oto za bongo 2018 zali bongo dati oto ali kobalisa yango ndenge bongo totalisi kolanda bona manaka bapaya donc calendrier ya bapaya wapi oyo ezalaki na mokolo moko ya le 29 oyo bongo le 29 oyo octobre ezalaki na 1665 ezalaki na ilenge mobali moko atelemaki kumu vitankanga ye bongo tali komona na ba bilili ye wana zaki elenge wapi oyo akitanaki na bokonzi ya ye papa ya kumu bongo lukeni nkanga lukeni lwakanga tuyebe kobenga pe bongo bango bazalaki bongo bakonzi na eteni ya ancien royaume congo wapi bongo tosepene maloba wapi bongo toye kotalisa bandeko lenge ya nkumu na biso etumba abundaki oyo asangajaki wana kobotola mabele na biso na eteni ya bapotulukesu to pe bongo batongolo miso oyo bayaki bongo kokosaki baza basali na nzambe zabo moko na bango nzoka bayaki nde kozwa mabele na biso na basitu bazwaki biso sur plan religieux économique politique nyonso bongo batalisaki lokola bazali bomoko na biso nzoka nde banaye bongo kotala mabele na biso se ya mabele na biso bazamba na biso ete balingaki oyo bakuti ya mpa na biso ekoma ya bango wapi bongo kumu moto atelemaki mpona kobundela yangobo topesa bino tozongisa bino maloba kumu azalaki elenge azwaki mokano wapi bongo lolenge makambo lelo eza kosala bapa te balobi eloko ya sika eza te na se ya moi donc oyo elekaki yango eza kozonga lisusu lolenge bakondisi na biso ya filika bazali bongo menase soki bazwi mokano ya kosalela mboka na bango lolenge mpe bongo kumu vitakanga bongo menase mpanzi tokoki kozongisa bino maloba soki boza ya kobakisa to ya kotuna sumutuna pamba te tokende na mayebongo matali
na mokolo alebi ya kotalisa baibai mboka oyo bongo ezali ya biso nkumu vitakanga wapi oyo atelemaki mpona kobundila susi mabele ya Congo to pe bongo royaume Congo pe bongo empire Congo. Matondo tata ngonza na komona na foto ekoyebela bisoki na ntina ya vitakanga. Vitakanga azalaki nani? Tondo na mutuna ezali bongo malamu mingi ndenge totaki koloba aye bongo bana ya nkumu baza bongo na bokonzi wana na makila na bango pamba te biso bokonzi babotamaka nango bakomaka mokonzi te na makasi na koluka obomama bato makila bato pokoma mokonzi te babotamaka deja na kibokonzi ne bongo moni baindo tobungisaki bokonzi na biso na baptême ya les trois mains wapi oyo na 1491 na nkumu na biso nzinga nkumu oyo bongo ba peuple bantu bali bongo ba original du nord oyo bongo totaki na ngipi to tokitaki bongo kotonga bongo bokonzi ya Congo ya Congo nini e bongo ekosala ete bokonzi yango nzinga nkumu e bongo kozwa décadence aye bongo kotika biso presque ma précipitation ya précipitamment pamba te bongo azwaki bongo poison oyo mwana na ye apoisonnaki ye evemba nzinga akomaki bongo évêque na eteni bongo ya Empire Congo ndeye kosala ete na bozongi nesengeli bongo vemba mpanzi ya nzinga yaya azwa bokonzi nde bongo esalami bongo te eleki azwi bokonzi nde ekomi mpenza kondongwana kobunda kowela nani bongo esengeli bongo ayingela na ebongo ya bokonzi nde kabolaki ancien Empire Congo nde bongo likomaki biteni na biteni nde eye kosala ete bokonzi ya Congo kuti na désordre bamupe bazwi sikoyo suprémacy ndenge charte na bango ya bapiraliste eza bongo kosenga divisé premier régné bakaboli bana nkumu bakaboli baindo mpe bongo population mpe ayebi te asala bongo nini nde ye bongo kobima elenge mobali moko wapi oyo toyebi aye bongo kokita na yebokonzi ne aye bongo papa bongo nkumu vitakanga aye bongo kobima mona ete ayingeli na bokonzi oyo eza ya kokabwana kabwana ye pazwi eteni bongo ekosala ete misio na ye esengelaki bongo azongisa Congo bomoko lolenge bongo ekambaki bakonzi oyo bayaki yambo na ye ekambaki bambuta mutu nde toya komona ete misio na ekomi silaki te misio naki bongo kokoba na elenge mwasi moko oyo ya vitakanga yayaki mpa vita ayaki bongo kokoba etumba oyo bongo ebundaki kumu vitakanga kasi bongo tokolobela mingi lelo dati oyo toza nango le 29 octobre oyo bongo ezalaki na 1665 wapi bongo ezalaki bate na mbwila nde bongo elenge mobali oyo atelemaki aza komona ete loposo pembe portugais na eteni oyo bongo ya royaume Congo aza bongo koexploite mingi mabele baminere ba or na biso eteni ya wandu azokenda ango illegalement kofuta lonyaka te alors bana mboka bakomi lokola batelespectateur batalaka yazwaka nkita na biso nde bongo aye kozwa mokano ete non esengeli bona yingisa bilenge ya mboka bongo tobengana badongolo miso oyo ndenge mpe bongo eza kosalama na mikili na biso lelo ya filika soki bongo mokonzi ya mboka azwi décision ete yingeta na change bacode minier naluka siko bolamu ya population na ngai akomi bongo mutu mabe na misu ya baloposo pembe nde okomona ete bakokote ye mauvaise élève nde eye bongo kosala ini eye kosala nini eye kosala ete na baeglise na bango église catholique église protestant église chrétien dans la religion étrangère bakomi siko koteya kumu vitakanga akomi lokola symbole ya bosatana veli ya bondoki ete alingi bino te akokende lifelo akomi obondisa bakomi maloba ya nzambe bakomi nzoka ye awoleli nano mabele pamba te soki mabele eza epai na bino te ba autochtone ata bomati ata bokiti bokozalaka barumbu pamba te bozala depruvi na babezwin na bino bokokoka te kosala oyo bwana yango mposa pamba te nyonso kosala ezowuta nano na mabele mondo bokonzi eza ya mabele pamba te mabele bongo epesamaka uta bakoko na bino oyo tata mokeli apesaki bino donc esengeli bozala nanu mabele ezonga epai na bino nde kumu vitakanga aye bongo kobundela mabele moni aye kobundela mabele nde etumba na ye eye kosala ete ayingelisi bilenge ya mboka asali bongo arme ya makasi abundisi etat colonial eteni bongo ya ancien royaume Congo baputulukezu babelongo bongo kobunda azokende victoire en victoire po pamba te ezalaki elembo na ye komona injustice oyo babandaki kosala koexploite mabele illégalement
Donc, il y a ce qui est armé, il y a des gens qui ont été bons, ils ont été bons, ils ont été bons, abomi satana ou alingite baindo soit disant ba kende lola ndio mona histoire lola peli felonde ezo boma mitu ya baindo kino lelo don mutu azoko kate koyeba eteza ba dessin ba dessin la ki pe azo banga nika dessin ba dessiner li felo ba tibongo lola pe di abangi dessin wana ne e kusala ete ilenge wana na libota ya ba mulaza aye bongo ko kokoma bongo pini pina ya ba mapinga ya bitankanga parami ba troupe oyo bongo ba zingela ka mukonzi aye boko koma tina na niveau ana tela trahison ba ino ibanda utakala ba matemo to mondo kati na ye za ya kimopaya kimondele me libando mwani uzomone libanda muindo kasi na kati na ye azabongo na kimopaya ndeko sala ete kati zo bundisa meme libanda ndeko mona ete suka suka ni kaka ko trahir ni kaka ya moni nsiku ya simono anza loi de la création iko ya po ebongo na mutu ya kacha bongo na ndi afiancé pe mutu libanda ni bongo wapi iko sala ete bataille d'ambula kumu na biso ilenga la ki liboso zo bunda zo ko rekile armée colonial ya ya ba utulikezu yesala ete ilenge wana pe ya mulaza ko pusana iko chuba bongo kumu vitakanga Mupanga, donc likonga na mupandi et pesa bongo défaillance ya roi pambati le roi azui kokoso basoda ba sensé ba batela roi le basali repu ba batela roi batala alors armée coloniale les juifs ko suprématie na biso ya ko boma biso ya ko tia biso pena anita ya échec kinde sala ete de ko zwa nkumu vitakanga ba ebongo ko kate mutu pe bongo ba mimaki mutu na to nzoto na ye na na Luanda na capitale pe bastai ya ngumisa ya batie mali bosu ya chair ba bia satana ba melisi komyo na makasi pe bongo na kombo bongo ya kimopara ba benga ki Antonio Primero ndiko sala ete bokonzi ya Congo lisusu yi bongo kozonga kaka na maboko ya ba ndongolo misu ba potulikezu alors ba soda wana ba kozonga na capitale na mbanza Congo ba bongo ko panza pena ko chakaje ko buka nyoso ezala ki bongo Eba donc le miso ndeko mona emeti mungai ko bota ma ete ndako moko tobenga ki kolumbimbe zaki bongo ndako ya bamupi ya mboba batonga tema kandele kake zaki ya bamupi ya loto pandi yango tutumbi yango donc to bebisi yango moni ndeke sala ete ba yoko vate ba histoire ndako moko bota mona mbanza kongo zonga te batonga kotonga kandaka mupi to panza ki yango biso basoda ya kumu o tozo bundela bosomi ya ya mabele na biso ya Afrika pe bongo ya Congo wapi bongo yiko sala ete kumu vitakanga ay bongo kotika biso a cause kaka ya trahison nde bongo tokoloba nini wana moni baindo seni baso sala ete mayemale kaka mare bongo kozonga milimo ekendaka za bongo kozonga kibokonzi bakitana ka babota maranango moni lelo oyo bakonzi na biso ya Afrika zwa meme exemple ya ya Ghana kwa mikuma abundeli abundeli ti Ghana bongo azwe independence na 1957 moni mais peuple wana akopita suswa et il faut appeler ça mon continent tango mon continent ni bongo akamba mboka lolenga zo zwe na mukila molimo moni nde moni to zolo banini semi boza la sudé na bloc spirituel na bino nde ke bongo kumu vitakanga azaki sudé na bloc spirituel inspiration zo kitela yi et te benga na batuyo batu mabi azo kamba na orientation spirituelle siko biso bazui ba lit intellectuel na biso de ba l'école mon na ba université ba loge komi donc on déjà initié na bande de l'école na université déjà mais ozo yingela ni bonga kolandela bongo bilembo botami nango mbala moko déjà oza orienté l'inspiration ya bloc spirituel étranger donc et ça la te ezo pesa même à accéder na biso ba nkumu ya biso milio ba koko oyo bakenda ba inspiré yo pona bolamu ya mabele oyo yingeli pona bolamu ya bana mboka oyo za sensé obate bo moyi na bango mon mais par contre ba konzi Europe ba konzi ya ba
ba continent mususu ya balo poso mususu bango baza ba bateli ligne spirituelle na ba bateli bokoko na bango mais biso to tokesi ko kota na oya bango to tiki ya biso ya moni bo continent biso ya mabeli afrika zaka ko bo ko boma veli to zoye ba teni sengi bon to cela pona bolamu meme ya mabeli oyo to ingeleli komoni nge bongo pasi za bongo kozala na biso lo poso pembe ingeta azape na maile mabeli. Donc, il y a des gens qui peuplent les bases de la Bomoko, qui sont abocats, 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 qui Azui moi si bongo kuna ayeke sala etazaki moi mais qui sache tout ça alors il fait si moi boyo kantina ba ninga na ye moni to arata me ba coup d'état na kibokonzi yaza boye cela beti masasi zute mangonga eko kakita alors akeyi sommet na Vietnam na sima coup d'état azonga kutute mbama wa kiteli na Guinée pe bonga suksi mkone kuna. Donc, veli, les raisons qui sont en Canada, les gens qui sont en Canada, les gens qui sont en Canada, les gens qui sont en Canada, les royaume na bango kwani ba les gens qui mode de vie na bango ba occidentaux ba imposer na mokili mobimba po bango ba ki na ba intérêt égoïsme na bango égoïste na bango milenf le ba ye kozwa bongo bozwi nkita na mabeli afilika ba mon ete ba osela ka ba wana ba reine alors ba to ba kimia ki ba fortune makasi n'est-ce que ba kompe na soif ba ngombe ba kamba le bongo ba système ya ba république e ko botama pe nouvel ordre mondial e banda uta kala ba n'est-ce que bongo ba imposer système présidentiel partout ba république ezala le bongo ba tie majorité ba tie opposition ba tie pouvoir moni alors biso toza na réalité wala ki toza na visto toza ki na réalité ya bokamba mi wana te ndele ba tie kaka système éducatif na bango ba komi ko tangisa ngo nde bongo freinage na biso. Donc ba système occidental nde bongo eza koko eza poison pour la baline surtout so landaka système moto bande tourner ka 40 moni donc to koko ko yeb parce que biso bokonzi ça bokumu ba botama pe eto samaka ulenge bongo ye a représenter bino physiquement pe aza bongo pour représenter bino spirituellement donc ce qui nzamba ko lobela a ko inspirer mutayambo eza bongo mukonzi amboka na bino les opesa biso pasi ete baindo baza ko pesa mukongo na obongo ezali ya bango ba bo ko pesa mukongo na ba valeur na bango ba ke boko ya mingi kimopa njo na kimopaya za bongo désorientation dilo otala Congo to za exemple ya RDC bo sala marge le 26 sawa ndeti ni lo konini pona nini mon le bo ke sala marge wana je dis équivalent boza ko pousser wana za tout ce besoin baté bozo kota na exécution spirituelle o ezaka su ko maintenir quatrième président en place moni milefu mukumbaisa bo maintenir kaka en place pambaté nangonga auto komi soit disant bolingi élection et salama selon même pression occidentale mais to fandité to yoka na bon yoko bima ozala wa politique la ba loani to changer pona bulamu ya population tete okendi na ba intérêt na biso moko mabumu na biso moko moni pasi ezala pamba te Congo singa ba vocation na yi aye ba bongo role ya ko jouer aza bongo model pene ya solo moni mais lelo toza ba ignorant moni ko zala na ignorance eza ben nitro ba eza bongo zala même ngunya eta mo kele oko we me kote le mela oza bino oza ko s'opposer na bolamu na yo moko sans oye ba te lobby bani ya bani ba kuyoka pasi na ozo zo sinyeli na ozo za kutia mkolo tolelo amoni donc esa ete mbimi na nzela burevandike balongo la machine wana so ki a vole so ki a trike machine a vote mais ce que bati en place mekanisme ezwa sou tan amoni donc bozo ling bozo kota nize kiso sa boye bati tozo ni la tsamba bakoko nge wapi oyo sika mayeli ezalika mayeli huta amoni mokila molimwa zaka bato ba vivaki na bino ndenge to kanisaka ndenge to lalaka ozomi mona oke sika songolo pakala me yoza na mbeto yo wana moni siko ezangi nzoto nde komi ko réfléchir na bongo nde komi soutien na ba batika esko na nzoto me biso to yebi su réalité ya mukila molimo te
des bons déviations ni sal été bisto kanisa été samundele afrique ko bongaté samundele afrique ko za ba difficulté inga ta difficulté sing bon isala lenga to lobaka so ozui mboa ozui na chakal to lours nani bongo za na liberté moni mboa za na liberté te bazoli esai ba sukolé mais ba tie sous singa mboa alosa la volonté n'était pas tiki zamba akena mukili ya batu. Alors le mboa akena mukili ya batu veut dire akomi motosi ya mutu veut dire ba privé ye o ezali ya ye ya kimboa face la o mutalingi mais tandis que o ya tikali na zamba te bongo mboa ya zamba te bongo lu te bongo chakal o ya tikali bon ya zamba ye azana liberté na ye veut dire akokende kolia o ya lingi akola la era lingi akosala o ya lingi lo lenge bo tatamuka lingi la kiyazali siko ba indo ba libaza la kaka veut dire ba bercer bango baza la bana likamke kaka bokene mbango na communauté internationale donc boza la kaka bana à l'éternité pamba te bolinga te boza la connecté soudé na monde spirituel na bina bloc spirituel na bino mon donc passe ça la biso ba indo tolinga te koyeba pe ko comprendre nini singeleza la il y a une religion africaine, ça des forts le lingnyoso. Atindi batu partout et te ko conscientiser moto moindo. Pambate ce qui ba kondi, bazan en retard ingeta, pambate ba kangami. Moni ce qui masse, ezu conscience, eza bokasi. Oyo tuzo pesa na ba kondi na biso, baza la fière na biso. Lelo po mo kondi amboka na bunaza na lolendo. Ma kondi azui bokondi kalati ya trop pas eu beaucoup d'icalati mais bas présent africain bas eu beaucoup d'ic bas continue beaucoup d'ic ou takala mais bas un incapacité bas un impuissant devant bas condiasi kayaba ya occident pour nani pambate bas population na bas obéta na bas osa faible osa fraku donc osa ma capacité ata yo yingeluana yo olati état ou état okuteli yango mon osa lokola mutu kaya kala ne asika moni tupi akola ndakisa pona bososoli muta mukolo me azui voiture mais mwana mukie azui grand car donc le bazui na ndira bango mibale bakutani nani akosede to veut dire muta makasi ya mukolo penza azapi na makasi moni mais azana voiture mais mwana mwa mukie aine kasi ka me bapesi grand car le bo kutana na veut dire yo même ki mukolo tema okoti na mutu ka mukie veut dire ozana devoir publication ya kosede otika grand caranika mais mwana mukeza mwana mukie metema ke libanda ni masa azui grand car pe di support extérieur wana pe di yo fo sede pour so sede te choc c'est beaucoup tani yo degeza maka yo choc za makasi ya mon ba présent o ba ko ta bo kondisika ya le poso pembe baza ko mandaté ko imposer ba injonction na ba on ba présent na biso mon tala Sarkozy a s'imposer na Côte d'Ivoire akangi et bagbo ba boursaleni boursaleni côté mon pamba te ba mon aligné bagbo bande ko prêter ba mon aza kozom sa etumbaya Thomas Sankara azo zwanzela o yezwa ki mutalumumba donc aza prena nationaliste là to longolai watara ayeko ya na mwasi ya kimundeli asali mine malonga na Côte d'Ivoire mon donc passe le colo ya passe ya passe ya passe pamba tu tous sanga koyeba moki li inspiration moki li kanisi nde monde spirituel pa makanti fanda ke singeli bo makanti na bino e bala na na makanisi ya bai bongo bakambaka ya mbobino bakinda mon li monde so pa mon pa bakinda nde to za la sude na bango donc to bundela bokonzi ya konde tu bon koyebisa bana ya Congo bana ya Afrika yeba ete tumba o to bunda lelo bakonzi na biso ko trahir bango ko boya bango iuta utakala tala kumu vitakanga na 1665 le 29 octobre a utebo ko tika biso na kibolenge nyoso asisi ko kambate ndesali ete ba trahir ye ba luki bo ba elimine ye mon baza ba nkoi baza ba tambwe o bazo batela zamba na biso mele bango bazo kufa ka chasa bo mabango biso ba nyama mikie to kosala nini liboso ya ba chasseur alors tous à la fière ya kozala na banko na biso quel que soit ko lia biso mais ba ko lia biso na contrôle ba ko lia biso le lengi bongo singli bo ba lia biso moko mais ce qui chasseur akoti na zambe za po azwa biso amance a quantité
lingbongo génocide tout ça là mais lingbo bah guerre ça quoi ça là ma parce que bon ma bise tombe qu'on a mon colo na Ebola na Sida na bat épidémie na bat vaccin mon parce que bon ma moto moindo Mukulu, na mukulu, na mukulu. Voilà qui est Tatangunza, tout ce qui est vraiment tapo, batelis, pétatin, na bisoba, yoki, détail, nios, oyopesi. Mais le lona romona, olobili mingi, ke, epona, tata, vitakanga, ke, abundela ki, mabele, ya Philippe Lapi, nakat, neteni, ya Congo. Mais le lona, auparavant, romona, ke, et comme le contraire, pour le lona, tout le monde a des ordres partout, ok, na Brazzaville, ok, na Côte d'Ivoire, ok, na Zambie, surtout na RDC, koutou, ya olobila te. Mais les lots sont na cas bêtise en bêtise. Les lots sont aussi une des na République d'Angola kuna. Tous na les lots congolais n'engi baso souffrir n'engi baso ko maltraiter bango. Est-ce que bayindo baso so solaté pour na yango bien comment? Maintenant nous pensons à une question plus allée malam. Nous tournons puis na yango singeli. Moni itumba tous au bout de tout le baka. Bayindo na état auto zalto na état yango kesanate na ibuili na nyama bolimbi sibandi ko balandi. Ita ya mimosité ba tiki moindo ndé moindo azo kokaté même ko interpréter o azo mona pe di amoni loko mususu ye pas de ba loko mususu lingé kan moni lelo ba o bazo lingaté afrique zo décollage alors ba batani na kati ya bayindo parce que ba bimisi moindo liboso ndeti moindo ye mokaza ko supposer na moindo nayi pambate ngeto lobaka moindo abotami deja na koma bapaya abotami na koma bapaya ba kuti yango bien to botami ba Jean ba Pierre ba j'ai déjà système on bima déjà veut dire religion chrétienne religion islamique religion étrangère déjà et kangyo na makanti na nami chacun pour soi Dieu pour tous kangyo na tuka biso to zaki na ma définition ya biso toi na moko po na banso dia lungila moni siko yeko sala ngeta siko yeko sala nini yesala eti moindo afandi mingi na sentiment ya ba titre fe di ngatema na zolo ba na zami ni docteur en moni na professeur boyi na tangi bo na lo ba munuko be malam na zong sakaboyi nde ba titre wana ibomi ba indo ba kole biso ba titre ya kokole ba valeur iné na biso eza bafu na biso moronani pamba te mundele aza kati na joto baka ba mindele ndombe to bazo bundisa biso na kati na biso moronani yango moni fanu guerre interne salama muto akati na abunda longa azo na moindo pe bongo ikubala na moindo ya libanda talelo exemple tout chaka boy ok na furdisi zulu ndeko na biso veut dire soko ndengo za biso ki otele mi lobite buta de nzulu zito lobite olobi olobate to pesa yo eteni nini ya mboko uti c'est de quelle nationalité to kokate ko pesa pa mate za ko ressemble na sud-africain na ivoirien na congolais na angolais donc to so statue yo te to ba constitue yo te pa mate mo ndo za moko mais ba sali biso moko ba ya biso moko na système nyonso ming système éducatif système religieux et tozo munda biso na biso zulu azo bengana angolais abengani zimbabwe mais atik anglais pas préféré bena kanglais tikala moni moto akati adia corrompu muta kati déjà ala désorienté ya moni tumba toi na kozo ta muto moindo na état ya conscience na ita oyi singila zalira moni twena matia uzubala na kiboyindo me batu balimi ko fana na matia uzalia kibupaya ndio mona kuna ezala na mina division me ezala na fixe mo boya na je pense ça na matia jesus bien je ne suis pas venu apporter la paix mais je suis venu diviser donc aiko kabola aina mbeli na je suis venu avec mon épée pour diviser ya malamu na ya mabe ezayi ya kesu ayo kabola mwana na mama bokilo na bokilo na ye mm. Aya pina ko kabola mbe on fe donc fe di evangile o ye ko ya yende ko kabola ye mo jiza bi ke no ne croye pas je suis venu porter la paix mais je suis venu avec mon épée pour séparer c'est a paix si pena ba dete a séparation yango non mwana ta tautologie j'ai
wana lelo na olanda mo po ba telespectateur bazo landa biso awa vraiment en direct ya Congo promo avec ya des musiques tout tata ngunza to yo ki vraiment omoni lelo ki bokonzi hein komita telinga ba pesa mais lelo na komona lelo ba konzi oyo ya biso kuna na bamboka biso to uti bango balinga mingi komita lelo outi kolobela sur marche pona tike liota mena landi ba tezo na kati siko marche wana eza pon intérêt ya nation mais pon intérêt individuel pour les lots attendent bazo sala ba marche wana nani o ke de so kwa zui a roba bonga na nationaliste na kende na sala na sa a rozala ka dirige pona e pa ya batu wana ndenge baninga bazan dirige nde yango muni raison pour laquelle donc toloba et comment nango dirige donc tozala na ba président en Afrique donc tozala na ba bidel de la classe donc ba bidel de la classe bazali mais tozandi na directeur pour directeur avant dans na bureau ba directeur na biso nde ba o baza en accident Matondo, mais maman lobby, ça peut n'abou. Maminelle ne va pas au dirigeant du sol. Yango moni l'oposomwindo, n'ango lobby qui est l'oposomwindo, azoko weli la probing, anandekune kotika. De fait, que otenno, to botame na bakomba bapaya. Panu, le loyo, yo botimwa no awa netazini. Omwana wana, arroza nationalité d'origine ya yo tata bien yesika ya botame. Matondo, wane za baloa, batu batia. Batia. Exacte, nzambal, ma bintesa et la bongo. Moni moindo, lettre aux onga. Na bokamba mi ya blog spirituel na biso ce que tous d'inspiration divine il dit oyo bakoko bazo mona liboso na biso oyo nzamba bakoko mona ki liboso ki te bosala bozungu sabwe pamba te na micho tozana na désorientation des régions africaines azobunda a orienté moindo na nzela o ezali ayi ya mona na banda ikoloba ete zula bengani ba yindo na mboka na tikambe pe oyé lisusu moni oyé lisusu Angolais, abengani, Congolais, atiki, Portugais, atiki, Brésilien, afan, na mboka, na vomi utuyi. Mais il veut dire langue te, il veut dire langue comme pso, il veut dire tes aïens. Moni, oye lisusu, moni, oye lisusu, na Braza, na Brazzaville. Tatangunza, toujours kende na ta, okosil sa na Brazzaville. Lelo na kota la neloko lobike Congo. Angolais, abengani congolais, congolais brazzavillois, abengani ndekone obangu babengi zairwa à l'époque donc tolo ba peuple congolais omoni lelo na kotala bino bangunza bambwala lelo soki bozoko sala ke bo sala sangisa bayindo lelo ba meka kolanda doctrine na bango pe culture na bango to ebite eza mpe mo passe mel kambanza mbe ala passe te po hasard eza na kate na yango tatangunza ngai ya dindulu zitu take simple representant na zana par ya bate spectateur o bazo kolanda biso ke tatangunza omoni lelo na komona lelo peuple angolais peuple congolais du Brazzaville peuple zambien peuple gabonais ou soudanais donc ainsi de suite ke lelo ba faire souffrir nde kona ba moindo peuple congolais par rapport à quoi lelo na kolanda na thèse na yo olobi biso ke ya vitakanga azali oyo abundela ki mabele ya filika Matondo, yon moni, na Congo Braza, peuple, wana, azo bengana, nde kone ya Congo RDC. Alobi, tika wotu nyoka, me boma zairoa. Mais, atiki français afanda na mabele, ya bayindo, ye wotu fomi. Poni, de le basaj, akeda Nicole, pedi alingi ki mundele, ake eglise, akoute na mundi, pedi nyoswa ki mundele. Il y a des gens qui sécurité dans le système éducatif. Il faut que les philosophes tout bas à la caca et à l'été. Donc, je pense que Valère est un peu de temps. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a plan éducatif. Il y a des gens qui sont en train de se faire la sécurité. Les philosophes sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se système éducatif. Il y a des gens qui sont en église. Rokuta kaka histoire ya baloposo na ba pedi ba saint ba sainte nyonso bazaka ka iteni na bango yango moni sel eti mwana deja botami aza deja komona eti loposo wana za supérieur na ye nde par défaut oyo mwana mke aye kolaka na kibo mwana yango kolaka nango moni yango moni bana bazaki protéger makasi na biso ba into batila kibana makasi moni donc mwana ko ikoloka nyonso te Mwana kwe ko li ape nyon sote, mwana kwe po kende sika nyon sote. Me lelo mwana lulenga komeleli, pedi a maîtrise ki mopaya, oye salye moko, a mingi mananu te ki ye paza mpaza kapable. Moni, don, a pesi nyon sona ki mopaya, a mi boye moko. Ulunge suwana, kongole susu, kongole ya RDC, oya zali. A boye,
Rwanda moni aboyi Rwanda bomi Rwanda ni mabele ya filika na Kongo abengani moni entre bus na biso na nuana ki bo potanyezali ki mo paizo bunja no kati na biso petu biso ndi banda yango moni eti to ane lema moko to kumbaki pona la kisabandi kubalandi eza mwebele moni meto to zona moko pona ngonga omona wapi bandeko ya eteni ya Angola oyo bongo koyo mkongo esangisaki bamboka mingi baeteni mingi ya filika bazo benga na Kongo la RDC na bazone minye na Lunda Nord oyo bongo nzambe na yebita kozala konta penza yo mutu mkolo mboka azali libe na mboka na ye ma frontiere mabele akati sa ya kolukale mususu moyen de vivre kuna yo zo benga na ye mais au titre pour ce mususu afa na mabele wana commentaire ya sima to la no lenge kani bazoko ko potanisa biso na biso bayindo kati mabele bayindo to la pega outra pessoa. Oi, pega outra pessoa, mas outra pessoa. Esse quer fugir, cuidado com esse gajo, quer fugir, esse aí. Vraiment que na komona ba image oyo bandeko congolais bisika bozwami na yebite ezala ba serviteur de Dieu ba servante donc to yebite tatangunza image oyo epesi passe na yo etake tatangunza ndenge ka biso moko to pesi na biso do privilège to lobaki soki ba bengi o prophète ba bengi o pasteur ba bengi o bishop ba bengi o apôtre nde wana moto a valeur nitini ya mboka Kongo mena komona batu lokola oyo batatangonza bulong tozomona kaka atala wana tala nini ayeli biso soki toko reconnaître ki moyindo mokasite na ye peut-être na kotala oyo bazo kosala biso bakongole na libanda ya mboka po Kongo Kongo Kinshasa Kongo Brazzaville Kongo Brazzaville Kongo Gabon eza royaume Kongo eze loko moko atam takoti illégal les lots au moins à Mortané Bazana mais Balobili Bangote Balaxi Bangote Bazé Bele Balibani Bazana et Bele mais les lots à Tangouza Yo Lobeli Nandenga Rota la passe Bandekono Bazo Beta Bangona Machette Bota la niveau ya torture Wana Boutu Polana na image en tout cas qui s'y passe Tatangunza Yo Lobinini Pona Mbokana Yo na Etenia Congo. Maintenant, nous avons eu un peu de filica, nous avons eu un peu de filica, nous avons eu un peu de filica. Nous avons eu un peu de filica, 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 nous avons eu un Kanzaku, na mwa kekele, wapisi mwa kravat. Oh, ba yeli biso na bapaya. Sodana politisien, amiti isika ya ita kolonial. Ate nisika ya lukoso pembi, abandi ko kontinye kutu koleka makasi. Lenge, ba donglo miso basala kibiso, avatozwa ba independansi. Moto moindo, nitote koloba, akomi mabe makasi pambate akei ko imiter bay o basala kabiso mabe ya monto sa makasi ya ko bundi tumba oyo ya ko conscientiser ba ndia ko zonga moto mondu na lolenge ye singele kaza la uta bakoko babiso ya monto yo bundi tumba mabele o bo to bagi bo bundaki ko mo fitankanga ibundaki bo ya kimpa vita ibundaki bo fumuki mbangu bonsomi
nobiko loposo moindo ndesango bongo te kokumbela baindo ozo balana na ba ozo zonga kibo moto na bango ete bazonga bakonzi mabele na bango to benga ki mopaya nanu omopaya bata mikati na biso yo nanu luka mopaya kati na yo benga na ye mpaya ngo nani moni balobi kota bapaya baolo apena portugaiso kama tele musubana wana bazo maîtriser portugais na nias na ngote babia baza balanga. Est-ce que baron maîtriser en ote comment soki bana ngo babota mikuna na mboka na ngola ingeta musu babota mila musu bauti kuuta bauti koya be bauti ba ba Congo et RDC ba pays frontalier wana bauti ba linda na baza bana ya tene tene ya singa singa ya frontière wana ba ko luka luzimu na bango fina bango kuna ba bengani bango bazo to retirer bango wa tulandika ko bete na machete boko eza koleka wana po musu ba ba ko ka supporter ba image rentre sur to bito continue eza choka ponga c'est la première fois le lot na histoire marie ko totani ata ko tu bakanja ba beta e bongo te mais oyo wana biso to mwana ngo alive pe preuve année en tout cas merci mingi na ndingi o miki ko ila biso element yango to exposer yango ke grâce ya dindulozi tout sur Congo promo ke bomoni preuve année ke ndeko na biso ba congolais ndingi ba bito pe bazolo ba na portugais wana bolanda tezo anake zwa mususu wana lingia ki maboyo kango na portugais vraiment peuple congolais asala nini peuple congolais akozwa valeur na ye mukolo nini matoni soki to kososo la ndengi tatangonza alobi na biso ke lelo preuve anake to komi komona ba komi ko kanga beglise to komi komona lelo don ba lwa moko o ba komi ko yila biso peut-être don to satandaka na yamuti et preuve neke tatangunza awa oza deja libanda ya mboka na mboka ya bapaya o lelo to zokolobela tu lebite nini oyo moni ya implice pona bakisakaka ki na histoire pe na ba recherche na kati ya religion africaine te biso to ye na mboka bapaya to eli ki mundele te ma to eli baindo oyo bongo baze parti dans le monde to kosukaka kati na États-Unis awa to kepe na Haiti na Jamaïque moni pa baindo oyo bazali baze parpie Brésil pona kolanda mundu kopesa ye sango lisusu ya malamu ya bakoko na ye po ayebaki yo ozangai nga nazayo norselo mabete me mwindu susu ayebi te ayebikani wana congolais wana zangole moni pasi pesipedi toza korespecte cartographie milef ya conférence de Berlin na 1885 bakaboli afrique sans consentement ya ba dirigeant africain ba empereur africain ba roi na biso ya afrique moni absence na biso total na conférence wana bakaboli yango ti lelolo toza kaka nde otolo bana toza eli bakapital oui toza bidel basinzili basinzili ya mibeko ya baloposo pembe or il fallait pesa la bota lelo union africain sans unité bosalani bolo ba balanga bapaya na bakamba baindo portugais français anglais ba makuna la normalité est que minor baindo ezati to falo kizangu est lo kanti ke nzambe a lo bakete français et le ki swahili français anglais le ki bambara portugais le ki langue congo ki congo te iza batu balinga ki ko valoriser o ezali kota na bango yo pe considérer ba valeur na yo o tata pe naturellement tombola ndeya kuna ko linga yango pena ko yeba ngoma malonga moni ya moi te ko songa muto moindo pena na kiboyebi o ya ye moni pesu ko sude muto moindo na moindo ya kati na moindo o ya monaka butu nyoso kalali moindo wana ko balisa ina mukila moli mona ye moni pas ezala milen fika tsama ngonga mketo meko isa baindo moni lelo to na problème sérieux moni ya moni religion africaine dans son ensemble te bine bozaka na pour pouvoir te bolobela boye mais na yebite l'ami de mon ennemi et qui est mon ennemi aussi et ton ennemi si quoi ennemi africain est anani impérialiste ba impérialiste ba multinational comité international ba organisme international ba ngwana ennemi ya Congo pe afrika si quoi les bino bomité ba opposant moins de consultation moins de loco qui marambang pa ina bango donc automatiquement biso ba toyé ko défendre ba défenseur il y a baïng, il y a valeur africaine, il y a culture africaine. Tout qu'on s'oppose, n'a bien non. Mais celui qui n'est pas contre nous, et pour nous, le lot, tout qui est moi, qui est la positivité, il y a pouvoir en place. Si je suis en Kamba, je suis que nous sommes, hein, le Ababi, le peuple Congo n'est pas n'importe quel peuple, nous sommes les descendants, papa de Fumukimba, Panga Ngunza,
kaka ngunza nazali na yebite na kibo na kibo moto na nuboyi nazala contre moto wana atangi ya kimpa vita atangi fumu kimbangu otozo koproni la foi kimbangu otozo mbuntotu na toye misa mneni nina mkili ya baindu atangi muzika atangi mbutu mumba oyo vedibo mwina ye kena mbeka pona Kongo mutabongo asana duwate to preseta nuzitu moni donc tolo ba makambo za sirie donc etant que bozo balana na satan donc biso bana nzambe to kota mariage wana te to s'opposer nango donc te ba ete koza na parti opposition pouvoir biso nyus to zabona no baindo moni to zana no bongo baindo to zana bongo na kiboindo na biso to songa nango nde bongo to bikisa mabele ya Kongo te bongo afilika tika ete biso tozwi bongo libakwa olanda emission oyingeta ezala kaka koko spamba te nzete bazokata ezala na ngambo ekwela soki kwe na ngambo na nafwa na yo ekwe na ngambo ya parti politique na tendance na yo ndimaka nzete kwe na ngambo na ngambo ekwelela yebaki tosala musala ya malamu oyo bongo lelo komona ngote malobi komona ngo donc toye pona kopesa kimi na mabota ko orienter moyindo na lobiko na ye pona ngonga o moyindo akana akangami na minyo la bapaya akangami na doctrine na religion étrangère akangami na politique occidentale ya bapaya akangami bongo na science fiction oyo bongo baza ko présenter ye ya bapaya ndi bongo singili bongo moyindo azonga lulenge bakumu bakambela ki mabele ya filika azonga bongo lulenge ba baindo bakoko na biso bongo batambo samaki na kibonzambi oyo bongisaki bango bongo bazala na premier na tete ya civilisation mondiale baza bongo bayayambo bongo baevantaki ekriti yambo bongo oyo balambaki ebende yambo yambo ya banso oyo afrika ezalaki berso ya humanité moni yambo yambo ya afrika azalaki bongo mutu pamba te azongaki na kibokambami na milio bakoko na ye na baprincipe spirituel na ye moni mpe bongo tokozonga lisusu na science na biso oyo bongo baindo tosalaki bisalelo oyo bongo etalisamaki ete tozalaki bongo peuple souverain peuple ya développement moni ba bakenda ngola baya na peuple moko babenga bango bamumwila baata bakable babilo na mamaboko eutaka chine te bapaysan na bamo basalaka ngo bakable wana basalaka bango moko soki tokonsidere bagénie wana mpo balobaka pokotike bien te to considérer bango basa ba câble wana milai à distance papa to ko importer le sous te ba fil électrique ba câble basa la kawana Thomas Sankara na tribune ya Nations Unies na 87 tawa asali de feu de mode kututé mais asali lokola abi bilamba oto lati ngana délégation na image on peut to kokumba on ko ikoya ngana délégation to lati bilamba o ya ezako la kaki ba benga kuna benga kyango Sankara arrive moni baindo ya pedi balati teni wana me na kata tika ka kosin cravate ala taka soki sanka pedi belika ngo sanka arrive teni wana ba abi salami na ba paysan na machine artisanale sko to considere ba génie créateur wana me to boyi ba mutu kika ku pesa kimundele tant que to linga facilité ki to kanga maboko ba sela biso nyoso to zakaka indépendamment to zakaka dépendant mais l'inf à l'éternité or to za lokola mbwa zamba aza na independence na ye aliaka ndenga likatamba ndenga lingi soki tokomi mbwa ya mboka ya mokili totya tosinga na kingo tokotambola na fonte na biso te matoni tata ngunza na banza ke vraiment lelo totikili tata ngunza ata na ye parce que tata ngunza ayaki kolobela biso na ntina yaya vitakanga oyo abungelaki mabele ya filika na eteni ya mboka Kongo ezanga ya dinzute e preuve neke tomoni na ba photo tomoni preuve ane na ba element oyo epesi pasi na biso baindo vraiment ke baindo bisika tozwami lelo soki tokoyeba kozonga na oyo ya biso ke religion na biso africaine parce que lelo koloba français mulai kutukoleka tamai ekemi mana ngo na lola te mais soki okoyeba kibo moto na yo soki okoyeba kibo moto na yo ne yango yango te kibo moto na yo pe yango pe valeur na yo pour lelo donc to perdre ba valeur nyonso biso peuple congolais ata biso toza na États-Unis boko ni sateke donc toza a en États-Unis so tokufi mba moko lola non toza na ba condition o pe tozo komona eza difficile mundele donc pas joyeux na noke moto pe na boye congolais
Et ça peut jeter, et ça passe, mais les lots au bino pour mon arraque, Bayaya Bazakuna, Banoko Bazakuna, Bangunza Bazaa, Ningtomoy Baba Pandisango, ou Sotobina Lopoto qui est évangéliste, ce qui est Azaki évangéliste. Tala Ningbo comme Bayimel, mais les lots au mona Bandeka Suède, Bandekoya. Il y a Belgique, il y a Canada, Bisikawapi, Tata, Longo, Kimavene, Oya Vani, les véritables Canadiens. Vraiment, je n'ai pas essayé de me faire un peu de temps, mais je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la religion africaine. Je suis allé à la maison, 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 avec Tata Ngunza, une édition. Ceux qui ont besoin de questions, je suis allé à la maison, poser. Les numéros, ils sont là sur la barre passante. Appelez-nous et vous-même, que c'est www.congopromo.com. TV5. Tatangunza na mwen penato komi kushi TV a la fin, na evite lelo na mboka Congo, na onyo so lobeli, na onyo so olakisi, peple kongole, kote wike ba tatana nda kumzusu ba wakoka kwa sporte, kota la elema ote tote, men, boko wiko li mbisa biso, paske eza oyo, eza tan reyel, o tozo vivo, paske biso to mwona yangote. Ndi tatangunza na romona tribu wana lelo peple kongole, akomine lo, men mikutu li nyukoto niki la ranzoto, eza na vale, o nika nzoto na li nyuke, o bwa kangote, au conserver ya homme total le peuple congolais nini o ya comme commune tatangunza matondo na ningi aussi ko zone la biso sur na plateau du toko boye o ya denjou azo sera so ka ba découverte pour na kulanda ka biso les temps en temps ki une édition oyo bobenga biso tatangunza alaxara biso ba circulaire moko boye o yezali bazanga ngo voma ki ezali so ki ozana ngo pour sa pour na ko ba religion africain. Ils ont fondé quand et où t'as wapi, ils ont dégainé, ils en ont gratuitement. Au Kobenga, au Pesika, va coordonner Nayo, Tokoye, ben dégainé, il y a pour postuler Yangopo, au Koka, aux Yango, Ata, Nakurie Nayo. Un grand merci à Tatangunza, à inviter mon nom Yasuka, pour Namon Penato, comme Penato, chiter sur la fin de notre mission aujourd'hui. Ah, Maton, de mon Pandisango, Tobandi, message, Otozaki Nango. Lenge bongo singela kito ya ko yanola to kundola mayabiso ya baindo ba komo na biso ba lekaki peje zaki na tina mingi to lekato talisa yango na maloba suka na ngonga oyo to fandi na bino bande baza ko landa biso zakaki to yakate ko bundisa ko ndima ya batu to pe bongo ko pesa batu pasite to yakande ko sa msala tata oyo bongo ze tumba isala ki Bantoma nyoso na iteni nyoso bongo babikisi na bongo baya. Bantoma na bongo bako baka msala. Bisote bantoma na fumu kimbangu. Bongo bongo tozali bangunza. Tawa bongo kukobe tumba ya lubiko leposo moindo. Kino moindo akoza lubiko na ye. Babundi saka nzambete. Suka suka nzamba kolonga ka. De bongo na 80. Papa yaki aloba kidie enwa. Chen African. Bozo ngela identite na bino. Ba roji na bino wapisika. Nous beaucoup à la liberté à venir donc bisous tous ya kobali sa nyoso tous a religieux tous a scientifique tous a bongo politique donc bo misato na kati na bomoko ndi bongo ya mona botata mokili kati na batu soki batu bazili bosomi ya biloko na misato bakomba ka peuple souverain ndi botoli na bongo la souveraineté wana repote toli ko defa izongela bayi to pamba te bongo totika kotungisa nzambe na kuzui mwa itenya soso okumisi nzambe uzui kaka visa oke temwanyu kumisi nzambe oso uzuli kamutu kafo sambela tonga midi po kwate na mboka oto ye vedi nyo soza skutire nzambe deja ba materialize nzambe vedi oke pena na banka pesyo kredi amutuka futaka male male mbe ndaka pesyo kredi tiko kufu kote bana bakoti kukontinu kufuta vedi ba materialize nzambe biso tika nzambe akoma spirit veli kenda kasambela nzambe pesa ka kito materialize nzambe yanga tozoya na bayindo ete nzela na biso lubiko fumu kimbangu mvuluzi kia bandombe nde ayaki kolaksa biso nenye ni to kosala poto materialize nzambe to koma sko kosenga nzambe na musu veli de match koma ya musu ni boye ndo lingi musala okina ministere du travail musala kuteli lukabata kosala mboka oto za uyebi veli misali zanga batu Moni, il dit toi, chômage, ça réduit jour au jour. Matin de mingi, nous sommes là, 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 nous sommes là,
bobala na biso bongo tokoba koluka baindo oyo babotami na mabela filika te babotami na bapaya soki bino totina bino filika kala mingi te tobala na topesa bongo maboko na msa oyo tata apesi biso fumki mbango atindi biso bakoko baza kotambusa biso kopesa biso maboko na lolenge nyonso toana na businga ya lisungi ya makanisi na bino lisungi ya ya nyonso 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 ya bino bopesa maboko pamba te bongo tokosala mosala oyo na kibodi oko te kasi na kiboyike nde bongo yo moto moyindo tozala na yo na kondima nanu moko te nanu na moneli moko te kasi oza na devoir mpe droit ya kosunga tata ngunza lolenge okoki kosungela ye mpona ya bokende liboso ya sango mpe bongo ya lobiko liposo mboni pamba te toza baini tolingi biso nyonso bongo bolamu ya mabele ya filika tolingi bongo bolamu ya bani ya bana biso me eya na nzela oyo esengi bongo toleka mpo toza bolamu wana nde nzela wana fumiki mbango nde bongo nzela na biso ya bomoi culture na biso yango na bomoi kiboyindo na biso yango na bomoi mpo na biso donc kotika kibobiso eza bongo kotika kibomoi na biso nde bongo toke na kufa nde bongo kufa nde kimopaya nde yango na kufa tozo na kibomoi oza bongo kiboyindo na biso fumiki mbango akolakisa biso ke toza mpe beto bantu moni nde bongo bavaler na biso tokoyeba ango na kati ya culture na biso mpe na religion africaine oyo bongo toali kotangisa biko bya bikela matondo na baindo banso balandi biso matondo mingi na patience na bino toyei to balopoto mai na bomoi ezo bongo koba komelama lolenge bongo elakaki mabele ya madimba ekobima bongo lisi bamai na bomoi komela baindo banso kisimba lokolo toujours liboso kino tokolonga matondo. Merci na bino bokolanda biso lisusu awa na émission kitoko esili koleka elongo bani na tata ngunza mpona religion africaine. Merci na bino bomoni ba element oyo tata ngunza ayaki nango marge epesi pasi na mitema eblesse ba mama eblesse ba yaya eblesse mokili bon eza foti na biso te oyo tozovivre biso don tosatandaka na yango te me ekomi lelo ba réalité bakonzi na biso ezolobela bango nini ezolobela bango nini lelo peuple congolais bakomi kobete na machete ata kutu bakanjango bakanja kutu bakangaka ye ata basingame bazobeta peuple congolais na machete donc valeur ya peuple congolais don aperdra yango aperdra yango te me aperdra yango ata lelo bimino licence ya droit oyo na économie na états-unis awa ndenge toza awa mais soki ozalaka congolais baka identité na yo ekoma nao kaka inférieure na yango ke ya denzu aza na ye na mingi akoloba te lelo totala kaka bajeni boni oyo congolais azokobimisa mpe oyo bazokosala na ba oyo bazokosala te un grand merci na bino mamero na biso eza wana na se sur la barre passante bobengi biso mpe bokomeli biso na email na biso comme d'habitude depuis site na bino oyo bino bolingaka mingi ezalaka kaka moko de temps en temps yango ya denzu amemelaka biso toujours baverte si www.congopromotv5 na pesi bango te na nga na ba oyo nyonso balingaka ya denzu luzitu awa na ville oyo ya denzu azalaka mpe na pesi famille luzitu nyonso oyo evandi bongo na ville oyo awa na mboka ya États-Unis d'Amérique mama Sophia Kundi Luzitu e mama Gloriana Luzitu e mama Yvonne Elizabeth Luzitu e na grand yaya Gerardo Luzitu à suivre sur www.congopromo. Enough.